La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto. Faire Jibem Piana est grave, bando. On a une minute à faire Jibem Piana et commis grave beaucoup qu'on imagine. Bande on a l'axabino na nos vidéos avant to banda on a l'axabino vidéo et pas yuapi o océan piana akataki molimo eza ande komoko azuela kibiso pena ba image ya ndenge marambangwe leka ki donc place penza o océan piana akataki molimo na balobi ba retrouver téléphone na ye ba moni ba blo mususu alors notike la bino vidéo to landa boyo kangana no avant na la bino vidéo. Totamboli na réseaux sociaux, to moni ba vidéo moko e circuler, ba to ba osala ba live, mutamtazo loba, na ndenge na ye liwa o to mona na ngamba papa na biso Jibem Piana. Yana ndeko moko alekaki na kokape kozwa ba image wana tiela bino me makambo alobi, comme sepeli si vraiment batute na kokite kuya kotiela bino yango. Balobi Jibem Piana mama na ye aza malade mama na ye vraiment aza na état moko ya bien te na minute oyo batu baye na internet balobi ebele po na maladi ya mama na Jibem Piana balobi Jibe abimaki na mwasa leki na ye ba makambo bimi ebele d'ailleurs bino moko boyebi réseaux sociaux ndenge ezalaka abimaki na mwasa leki na ye après kobima na mwasa leki na ye chibawe bandi kolanda o chibawu balobaki ekei ezongi makambu elobami tellement ebele bande konanga lelo toye tozona temps ya olobela pe likambo yango to expliquer non na bato balandaka biso. Lelo toye tozona temps ya olobela likambo yango to expliquer non na babone na biso to expliquer na bato balingaka biso. Est-ce que c'est important bablo muso to olobango na réseaux sociaux na minute o muta na pasi? Est-ce que c'est important que obimisa biblo mususu o to obimisa na réseaux sociaux? Jiba koufeli 5 personnes na année moko na 2025 tokolo ba 4 po sototie akufaki mutaliboso akufaki na 2024 lelo toye korobela JB Sega akufaka na 2024 batu baye ko associer ba marambu nyonso le na Congo batu baye ba lisute ke maladi pezalaka le na Congo batu baye ba lisute ke mutu pa ko bela akufi mais comme tozwaka kindoki to tia liboso e komaka soki mutu akufi babomie alekisi alie balobi o ezo sengela baloba nyonso ebimi na réseaux sociaux po océan akufi mwambe bele ebimi to mona musicienne moko ya JB danseuse pardon ayepe kokufa ikomi polémique makasi na réseaux sociaux bandeko Mama 2024 Gavker to yelibino solution pour ba problème ya trompe fibrome myome kyste règle abondante Gavker to zalina solution yo oyo kota ménopause atana 65 ans na Gavker oko simba mwana ebongo oyo etali si ekimayo kimobali etelemaka bien te awa yo kayango etelemi ebongo oyo etali loposo vergeture babengi nduta olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable
ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker, solution ya santé na yo. Bomoni liwa eza pona mutu nyonso. Liwa eza pona mutu nyonso. Liwa tange yaka eloba te elaka te. Ngana kamwaka lelo tokomo lobela ngo ebele bande on a bo s'abonner na s'il vous plaît to s'abonner so pede za mbala no liboso koti na chaîne en tout cas to s'abonner et ça malamu mingi to s'abonner na tango yo s'abonner partager les biso na messenger na Facebook en tout cas me ko partager partout nzamba lulo pambulao eloko ekamusanga na likambo yo ezaka nde bande ko na biso ba congolais façon ba olobela likambo yo tangu jiba ngo bolo bakende ko bima na mwasi aleki na ye mutazalaki azate muto akoya na preuve alobi ke nga nazalaki preuve kutu yango yo azate meloko ekamusanga bandeko na biso ba congolais bazo expliquer likambo yango on dirait bango bazalaka na jibe. Bozo expliquer likambo yango on dirait bino boyoka kikete omoni océan penza akufi pona boye te ngana bozo ko expliquer ngo on dirait bozalaki na ebite bosala ngo na motema mabe to bosala ngo na motema malamu. En tout cas na ebite soki bosala ngo na motema mabe to bosala ngo na motema malamu. Eya kitoko te. Eza vraiment kitoko te. Vraiment kitoko te. Bandeko. Toyeba kozwaka kolataka pasi ya ndeko. Omoni ndeko no wana pasi moko. Ozwi pasi wana otiango olatiango. Tolataka pasi ya baninga. Et ozala bien. Jibe o lelo biso so toye ko finga na internet. O biso so to zuba monopole a koloba. Toye koloba na internet. O biso so toye koloba. Est-ce que boyebi via jibe? Est-ce que boyebi jibe malamu malamu? Jibe o toye koloba. Jibe o toye ko qualifier na bandenge nyonso. Est-ce que boyebi vi na ye? E na mutu musukutu ayebi ata vi ya mu. Oyebi ata vi ya mutu te. Kande ngomu na batu nyonso baolobi na réseaux sociaux. Yo po ye na réseaux sociaux. Oye kolobela. A un moment donné totika. Totika ko bebisa ba réputation ya batu. Sona tieli bino video wana boza la patient. No tiela bino bo patiente. No tiela bino video wana. E place oyo likambo yango elekelaki. E place oyo batutaki océan. Notiela bino video wana bomona. Bomone sikango. Nande balobaki ke sikango ezalaka molili. Nande balobaki ke place yango batu balekaka te. Bomona effectivement esikango mituke elekaka mbangu. Bomone effectivement esika ngo batu balekaka te. Bomone esika ngo pena ndenge eza isolé ezaka mituke ezoleka. Et en plus yana ba minda te. Balabala na yana ba minda te. Lelo peuple congolais koma na motema moko ya mabe ndeko no kufa oya ochube mbeli. Ndekono ana pasi oya obakise pasi yaya esalo nini soko yeka ko bandi koloba azongisa kie aleka kie akota kie abimisa ki esalo nini yaya soko yeka poloba mabe ya jibe mpiana oyeka ka oya koloba ekozwa yo nini ekozwayo nini yaya soko yeka po bebisa ka réputation na ye po loba ka waneza ko boma réputation muninga place aza
ayoka ba live na bino so bo sala, ayoka ba makele na bino so bo sala, ayoka kande bo finga. Est-ce que ça malamu? Place oya zali, ayoka ka ba live na bino, ayoka kande bo finga. Est-ce que ça bien? Ata bazara mutema mabe na baninga. Ya biso ba Congolais eleki. Motema mabe na biso eleki. Eza nini? Totika jibango kimia. Ana matanga aolela mwana na ye. Aolela mwana na ye. Ana ba problème ebele na mutu. Tozaka na mawa ya batu na okontinye koloba. Mutu bomona ke ana ba problème ebele na mutu. Koto problème azonga boye problème azongisa boye problème. Meto oya lisuko bakise lisuko ozwa su pota oya zoki toye to tiango lisu alcool na kati toye to bandiko tubango lisusu. Eya kitoko toto zara mitema malamu. Ba makambo nyonso bobimisi kala wana bimete ndeni. Na koti na live ndeko moko na TikTok azo préciser ndenga azawana azana chibau wana balobi eboma batu nyonso na entourage na ye mama na ekuta azobela mama na epe kalata azokufa yaya. Est-ce que nzambe atakutu makambango eza bongo ya solo? Est-ce que façon wana nde tokoya nango na réseaux sociaux? Soki likambango eza bongo ya solo, est-ce que na lolenge oto memeli yango na réseaux sociaux? Est-ce que fallait toya nango na lolenge wana? Bandeko toza motema malamu, kokufela eza pasi na motema. Na ebite peuple congolais motema ngo tokoma na motema moko ya mabe pona nini? Tokoma tozaka lisu na mawate. Na ebite pourquoi tozaka lisu na mawate biso ba Congolais? Toaralisu na mawate. Mitema na biso ekomaka mabe. Tokomaka suki mutu ana pasi topelisele ba live. Tokomi koya kotobola ye lisusu. Est-ce que façon otokoyo kolobela papa chéri yango wana? Sege minyo akufa ki awa. Makambange bimete poani. Tanga akufela ki na 2 personnes. Poani makambange bimaki te tangu zule makufi. Tangu sege minyo akufi poani to yako bimisango te. Poani to yako bimisango te. Wana bobomba ki yango nani? To bomba ki no parti wana. To zeli mwana na ya kufa. Danseuse na ya kufa pote yo bimisaki. Ezabo kutu mama bango pazo kufa. Kito kote. To pesaka bandeko na biso nde to pesaka pasi. Tokomaka soki likambo eza soki matanga eza tokomi kopesa ba live oya tuka mutu tozaka pata liloba moko tozeli pata makambango eleki bozela ta bakunza ta mwana muninga bandeko musu bake musika ba enregistrer mama ya mwana akufeli mama ya Océane obengi muninga akufeli o enregistrer muninga azolela. Oyo tient na réseaux sociaux. Pourquoi pas oluka ba vue? Oyo tient na réseaux sociaux. Pourquoi pas wana posa ba vue? Wana posa batu ba s'abonner, batu ba tala, batu ba yoka mama muninga. Tolongola mawa na mitema. Tolongola mawa. So sege minyo azaki na famille azaki na entourage à JBT. Ceux qui jouent les mazaki n'entourage à JBT. Ceux ba oh asabaza batu. Liwe ye. Ceux qui ye mutasali bongo nzamba omona ye. Toya tobima eza JB. Binyo botonzi mateke JB. Nani azana ba preuve. Nani oyo ana ba preuve que JB nde alekisi bango. Nani o ana ba preuve ke munde comme soit ye alobi o jiba kendaki kotalisa
akende koluka basango baboza na lukela bien video wana na yebite so na mona ngo jiba akende koluka basango basango babondeli po na ye basango basali ye baninya babuji wana basalaka basango basali tutu po na ye me bayebisi ye kaka ekosila te ekozala kaka bayebisi ye kaka ke akokufa kaka bandana koboma bato nyonso bazalaka na entourage na ye après sima ye nda kokufa bandeko na nga makam toloba tozwa yango wapi makam tolobaka tozwa yango wapi makambu tolobaka tozwaka yango wapi jibango abimaka so ata na réseaux sociaux te jibango toyokaka su te ke o azala pena actif nde tomonaka baninga mosusu bakreaka babuse toyokaka lisu te jibango ata base moko makasi toyokaka lisu te akoma ne musika ya réseaux sociaux akipa ne suba réseaux sociaux te akoma ne musika siko biso ozalaka soki musicien akufeli musicien akufeli chantre to akufeli danseuse toye koloba albalekisi ye donc na bafamille wana ya bamusicien wana to ya bachanteur wana to ya bachanteuse wana na bafamille wana mabe ezalaka te mabe ekomi kaka na balider na bango non totika bien sûr jibe makambo ebimaki nango ebele baprofesie bandeki kobima ebele nga nalanda Denis Lesi alobango nayoyoka bandeko balobi te Ken Piana pa alobaka me nga na matoi na nga nalandaka Denis Lesi prophète de la nation Denis Lesi alobaka ngo alobaka likamba jibe. Mais comme biso pe ba congolais to négligera prophétie to négligera makambo nyonso to komaka ya lukuta to koma bongo pe ba prophétesse babima ebele ba prophète babima bata mayuya bata lukuta babima ebele babima vraiment ebele e koma obangisa biso to koma bongo pe koma obangisa biso po bata lukuta babima tellement ebele alors mutandima azate ondimela nani me totika babiloko o kitoko te totika opesa jibe mpia na pasi bovandeli ba live na kombo a jibe eza mutu mususu aye abandine kado azoloba ne kaka azoloba po azokontrole même pas oyo azoloba mais aloba kaka pourquoi po bato batala ye po baview ekota alobi fait de compte yo loba makambo na loba kene ya solo to ya lukuta totika kobebisa réputation ya muninga botika kobebisa réputation ya mutu o aza pe être humain lokola yo ana pasi ya mwana na ye pasi ya sege esili te pasi ya zulema esili te ana pasi ya mwana na ye awuti kobungisa lisu danseuse na ye ana pasi to bando ya kaka na internet tango poto ya obetaka baninga mabaku to bando ya kaka na internet tango poto ya kotukaka baninga eza kitoko te tofongola ba chaîne ofongoli ezala compte na TikTok luka ba contenu ya bien ya kotia eza ebele ba contenu ya bien ezali pour ce qui jibe le loi bimi alobi bato nyonso bazoloba ke ya lekisi mwana na ye bolakisa ba preuve boza na ba preuve te mutu ata moko ana preuve ana réseaux sociaux azate moto yoka mawa na otala na oyokele mawa na yebi jibe mpia na ndenga lela biso so toyebi ndenge jiba lela na bamatanga biso no so toyebi ndenge jibe mpia na kokaka na ye makambo te makamba o akufela bwe akoka kango te alelaka trop botala ka façon jibe mpia na lela ka sege mignon na ye siko mwana na ye moko mwana na ye jiba linga bana na ye jiba linga kabana na ye bomona atandenga bwaka bana na ye na banzembo jiba linga kabana na ye penza ana bolingo ya bana na ye totika toza na motema malamu
Zana motema malamu ndeko nanga oyebi no likambo te kolukaka te oya na internet oloba bamonaka yo yaki koloba soko oyebi likambo te ozi munoko no kangi ovandi na yo nga azalaka na internet so na yebi nanga likambo te na vanda kananga na vandi na koya nanga boyoka bibepu nanga o eya koloba loba te na yebi likambo te na koya te na yebi nanga likambo te me na yeka na ya kobadoloba biloba loba bilorbish non baloba likambo oyo yebi likambo oyo zo maîtriser likambo oyo monike te likambo na yebi nde oye olobi yango o yebi te okoya koloba yango te botsaye na pasi bino bakanisa ata moto so akufela landa réseaux sociaux te o azana tan kota te tika to tiata to lobane mabe a kota réseaux sociaux mo moto so akufela kota réseaux sociaux avant di bo amoni ke azana moi stress mo bo habite na kota na ngata TikTok elongola ngata sko moto akota ta TikTok a décharger ta o azana ngona mutu metanga koti TikTok ayokuta na ba live na bino ayokuta na ndebozo finga ce n'est pas gentil. Et à qui to côté na yebi ke bino batu bolimesa na bino ko finga nde na yo sala pebe bo finga na bino nga lelo komana bato ba yebi na bango makambo te o sutu kaka mutu mo be na chaîne mo ba tia bandi ko finga tala londe tala nde basala ka belle vie na internet o landela mutu ana ayebi ata vie ya belle vie te ezande mona o ezoleka réseaux sociaux comme ka réseau ko finga TikTok comme sika batu matalana TikTok comme sika batu bakoma ko yo finga na place bo finga so babina miyo bo tata bolo bata des versets bibliques na munoko bo yebite mais boza na kaka ko finga tongo midi pokwa muto pelisa live ya 4h 5h du temps o vandeli dossier mutu lokwa yoza kana vina ye lokwa yo simba lokwa yoza na telecommande vina ye na maboko batu musu ba yo lobela mambo Océane botika la ta koyeba Océane ngote tanga za ki envie boyebi atate boyeba ka pe ku tatate ke jiba zaka na mwana moko kombo Océane o jiba zaka na mwana moko kombo Océane botika la ta koyeba te metala ndenge boye ko lobela makambo mwana batu on dirait boyebi histoire on dirait bino bozala on dirait boyeba ye avant on dirait Océane nango zaki camarade na bino non il faut to tika peuple congolais changer mentalité na yo bande konanga natike la bino vidéo to landa esika oyo événement ngwele kaki bolanda pena na bokebi nyonso esika o événement ya Océane elekaki tolanda likambo ngondenge esalemaki. Abonnez-vous s'il vous plaît la famille, abonnez-vous, commentez, likez, partagez. En tout cas na ebisa rabino na chaîne na biso tozakana pona kofinga te toyaka kosala ba analyse na biso kaka ndenge esengeli. Alors ndeko koti na chaîne na biso so zamba liboso visiter biso. En tout cas o s'abonner nzamba lolo opambola o partager na Facebook, partager na WhatsApp, tozaka na bizelo partager pe mamba malamu, tozala wana te ka poto partager makambo moya kitoko te. Alors to partager pe mamba malamu ndeko nanga na otiki la bino vidéo tango zo s'abonner, activer cloche de notification zwa pena tan ya kolanda vidéo soko za pena donc zwa tan landa vidéo tala na ba place yango o événement yango elekaki o tali na balabala o mona ke esika na so mutuke ya rapide, il faut ba ramasser o kaka so mutuke ya rapide e ko lokota yo kaka do on lingo linga te ko lokota o peke ko tuta yo mais nzambe nde ayebi nzambe nda yebi source ya likambo yango tolanda pour venir traverser ici. Donc ici, pour information, il n'y a pas de lumière. La nuit, c'est assez sombre. Donc, elle a traversé ce passage piéton pour la dernière fois. Elle a traversé ce passage piéton. Donc, l'accident s'est produit exactement ici. Donc, la voiture venait de ce côté-là. Il a tamponné comme ça. Elle s'est retrouvée de l'autre côté là-bas. Donc, l'accident exactement, ça s'est passé ici. Et la voiture s'est enfouie. Donc, le chemin, c'est là.
Océane venait de son salle de sport et elle a traversé malheureusement. Elle s'est qu'il a percuté en plein fouet et Océane s'est retrouvée sans vie. Donc, on va essayer d'aller voir de l'autre côté jusqu'au bout là-bas pour voir un peu si on peut retrouver peut-être des choses. Ici, comme vous voyez, il n'y a rien. Vraiment, il n'y a rien. Océane, elle est morte exactement ici. Donc, pour tous ceux qui veulent faire une commémoration, une marche blanche pour Océane, s'il vous plaît, parce que on doit faire une marche blanche, une fille aussi jeune, aussi belle, partir aussi à fleur de l'âge. Vraiment, c'est pas quelque chose de bien. Il faudra vraiment que nous fassions ces commémorations. La police jusqu'à aujourd'hui n'a toujours pas trouvé qui a percuté Océane. Je ne sais pas, ça c'est une partie d'une voiture. Donc je ne sais pas si ça peut faire partie des preuves pour l'enquête parce qu'on n'arrive pas à trouver qui a percuté notre Océane. Donc c'est un peu ça. Le reportage s'est terminé. Chocopic de vous. Donc, c'est vraiment là où ça s'est passé, là. Exactement là. Donc, pas de sorcellerie, pas de kindoki. Un banal accident de voiture. Malheureusement, une jeune dame a perdu la vie. Donc, le Congolais, Congolaise, soyez des personnes indulgentes. Ayez du cœur. Arrêtez de tout faire passer pour une blague ou pour des actualités ou pour de buzz. Donc, moi je vous laisse parce que moi je me suis déplacé pour aller sur place là où il y a eu l'accident. C'est votre Chocopic, Lina Machuda. Je vous laisse cette vidéo pour que vous puissiez voir la dernière endroit où Océane avait frôlé ses pieds. Donc c'était bien ici. Ce passage piéton qui a ôté la vie à notre Océane. Qui a ôté la vie à Océane Piana. C'est bien ce passage piéton-là. Mais l'accident, on n'a pas encore retrouvé la personne qui a percuté Océane. Donc, merci à tous et à toutes d'avoir regardé cette vidéo. Essayez de vous abonner, s'il vous plaît, likez la vidéo. Merci. Au revoir. J'ai pris les informations. L'accident se passait exactement ici. Donc, elle sortait là du salle de sport. Elle sortait de son salle de sport, elle a emprunté ces chemins-là pour venir traverser ici. Donc, ici, pour information, il n'y a pas de lumière. La nuit, c'est assez sombre. Donc, elle a traversé ce passage piéton pour la dernière fois. Elle a traversé ce passage piéton. Donc, l'accident s'est produit exactement ici. Donc, la voiture venait de ce côté-là. Il a tamponné comme ça. Elle s'est retrouvée de l'autre côté là-bas. Donc, l'accident exactement, ça s'est passé ici et la voiture s'est enfouie. Donc, le chemin, c'est là. Océane venait de son salle de sport et elle a traversé malheureusement. Elle s'est qu'il a percuté en plein fouet et Océane s'est retrouvée sans vie. Donc, on va essayer d'aller voir de l'autre côté jusqu'au bout là-bas pour voir un peu si on peut retrouver peut-être des choses. Ici, comme vous voyez, il n'y a rien. Vraiment, il n'y a rien. Océane, elle est morte exactement ici. Donc, pour tous ceux qui veulent faire une commémoration, une marche blanche pour Océane, s'il vous plaît, parce que on doit faire une marche blanche, une fille aussi jeune, aussi belle, partir aussi à fleur de l'âge. Vraiment, c'est pas quelque chose de bien. Il faudra vraiment que nous fassions ces commémorations. La police jusqu'à aujourd'hui n'a toujours pas trouvé qui a percuté Océane. Je ne sais pas, ça c'est une partie d'une voiture. Donc je ne sais pas si ça peut faire partie des preuves pour l'enquête parce qu'on n'arrive pas à trouver qui a percuté notre Océane. Donc c'est un peu ça. J'espère que biso nyonso tolandi vidéo et pas wapi olikambo yango elekaki. Na otala vidéo wana ndenge mtanti nazo ko expliquer biso. Na Olanda et puis presse anezabeka mukie.
donc place oya bima ki place bomoni ezalaki na mama bende mabende wana donc ndenge eza ke minda ezalaka te place wana chauffeur auti na se aoya rapide na air wana aoyeba pata te ke moto okaitisa place wana ba chauffeur musu bayebi ke place wana ezalaka place bata ba piéton so akomi place wana akomisala mwa cadence mais eza ba chauffeur musu boyebi ezalaki mpe weekend eza ba chauffeur musu bakendaka ke ya meli na yede ya bimela donc ntango azoya ya kaka poa aleki na ye kaka tout ekota aza ne kuna ta kei na ye et puis boyoki jusqu'à présent jusque là bamoni na mutuka wana te mbamoko toye eza makamba molili oh jibe est-ce que soki eza makamba molili e ozalaka jibe Océane aza na famille mama te côté mama aza na côté mama te ana côté mama te aka na jibe aka na côté papa po papa na ye aza musicien po papa na ye aza mutu aza musicien aza mutu aza reconnu yango toyeka koloba kaka non eza kaka papa non bongo te bandeko tozaka motema malamu Congolais jama mona muto wana matanga toyebi so nyonso to présenter ba condoléances na biso toyeko kabola mawana batu Congolais bongo te mame Nis Manyanga utia wa uchuko kufela mama Rebecca mwana batama Rebecca famille Manyanga ba uchuko kufela mama Rebecca famille Manyanga ba kufeli mama Rebecca awa bomoni ndenge bandeko na biso ba Congolais ba pelisela mame Nis live pona kofinga bolie mama donc na Congo mutako oza na succès te na Congo mutako simba mbongo te na Congo mutako ki ko avancer te soko mekika ko avancer olie mutu soko mekika ko dans na biso ba Congolais ko mutako yo ko za succès te oh obandika succès bwe okufeli mutu na famille yondo lekisie obandika succès bwe mutu na famille akufi yondo le non bandeko nanga en tout cas tozaka motema malamu nayeki ko partager na bino video oyo pona lobela penza bandeko na biso o bozo manifester motema mabe na likamba jibe mpiana pona zwa pena ta ya kolobela bandeko na biso o bozo manifester motema mabe na likamba jibe mpiana o bokoti bomi koti si na kati o bomi koti si pena kati ya likamba jibe mpiana pona koya kolobela bandeko na biso eza kitoko te totika oyo na posa kolela na jibe mpiana star mune na mboka a musicien aza reconnu na mboka na biso olingo lela na jibe mpiana lela na muninga me koya te pona obakisa pasi likolo ya muninga koya te pona ozokisa ye lisusu pota o aza nango oya su kozokisa oya kochuba petrole oya kobakisa ochuba susu mbanzi likola pota nango eza pena malamu te alors yango bomoni bandeko nanga toyaki liboso na bino pona kolakisa bino eloko nini oyo elekaki na mokolo yango ndeko oza motema malamu o landi biso en tout cas lakisa motema malamu partagez-le biso s'il vous plaît partagez na Facebook partagez na WhatsApp partagez-le biso tina messenger partagez video oyo ekende musika ndeko nanga kozala kabiselo partager ba video mabete mambango yango to lobela kozala kabiseli te ke na partager ka oba ofinga oba oloba na partager en tout cas zwa ta ko partager biso video o bato bele bayeba problème yango elekaki ndenge nini place likambango elekaki ezalaki ndenge nini e ozala malamu mingi vraiment tokutani à la prochaine occasion ngana bino tokutani soki Yesu Masi azongi te tokutani mbala ya sima alors ndeko nanga o s'abonner activez biso cloche à notification ndeko nanga o s'abonner aimer biso vidéo activez cloche à notification pour basima soki na ye na ba analyse nanga olanda biso esika nyonso okozala yango tolobaka activer pour commenter que ndeko tozomona lisusu posa ndeko mso akomela nga mama Ercile mais nazomona lisusu ba vidéo na ote en tout cas
activer cloche de notification pour que ceux qui te cotent ici vidéo ozwara mbala moko notification donc ozwara directement message que Irsil Koto a cote ici vidéo. Alors bandeko nanga tokutani à la prochaine occasion. Zwa vraiment temps na yo ya ko aimer et puis zwa temps ya kolanda biso tina suka nzamba lola a pambola bino kande tolobaka a to fingara na biso te alors tant ozo commenter zala pe poli et oza malamu mingi pai. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tout le 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto.